de la bino balandi émission na biso comment gagner le combat de la vie. Eza Mosali na bino lisusu Révérend Déborah maman d'Alliance. Oya memeli bino liloba ya bomwe. Na yebi que yo mutu o se retrouver liboso écran na yo na moment oyo. Eza rendez-vous divin. Mais na olinga ozala yo mon côté ozala égoïste te. Sunganga benga ba voisin, ba voisine. Yebisa bango émission wana ebandi lisusu. Pourquoi pas ba collègue na yo na mosala na ba membre ya famille mususu. Pour que kolo apambola biso baso elongo. Tika tosambela papa na kombo na Yesu. Merci pour na libaku malamu pesi biso lisusu ya koyoka liloba na bomoi. Tika ete liloba na yo oyo ezobima na pokwa lelo emema bomoi na kati ya domaine nyonso ya bomoi na biso. Tika babeli babika ba oyo bakangami bakangolama ba oyo bazotala yo pona mapamboli songolo pakala. Tika ete bapambolama na pokwa lelo na nzela ya liloba na yo car il est écrit tu as envoyé ta parole, c'est ta parole qui les a guéris. Kokisa oyo yo bongisa ki kosala na bomoi na biso na pokwa lelo na kombo na Yesu. Amen. Oui, bien sûr, c'est encore la Révérende Déborah, maman d'Alliance, dès la fondation Les Rachetés. Mais Melibino Liloba Nzambe. De Konanga peut-être aux Oyo Kanga pour la première fois. Na kati ya émission oyo. Totala Liloba Nzambe pour na kobinisa. Babwanya oyo batama na kati po biso tokoka kozwa elonga na kati ya bitumba ya vie. Quelqu'un peut dire ah bongo vie yango ezaka bitumba. Bien sûr. Na se ya moi eza bitumba. Yo moni bébé te l'air azobota donc ils ont annoncé déjà qu'ils habitent tout. Kuto avato koma na kobota manaye kende na ère ya conception. Ba spermatozoïde oyo ebimaka eza combien? Ba milliers mais moko kaka nde efandaka na kati ya matrice. Moko nde elongaka baninga oyo etikali ba oyo etikali ekoti na mai wo vie na se ya moi eza bitumba mais somo eza na kati ya bitumba te donc longola somo ya bitumba mona ngo normal. Pourquoi? C'est la vie sous le soleil depuis Adam. Asali trahison ya côté autorité et pesa membiso etikali siko moto il faut abunda pour remporter victoire mais esengo na biso ba o bandile meli Yesu masia ezani Yesu azweli biso elonga avant. Bible lobi na 1 Jean chapitre 5 verset 4. La Bible dit parce que tout ce qui est né de Dieu triomphe du monde et la victoire qui triomphe du monde c'est notre foi. Version verset 5. Qui est celui qui triomphe du monde? Sinon celui qui croit que Jésus est le Fils de Dieu. Donc, yo muto yamba Yesu kolope mobikisi. Oza déjà molongi. Yo muto yambi na nutendenge na zana habitude ya koloba mikolo nyonso na émission nyonso. Eza likambo ya pasite, eza likambo ya motema. Dima na motema na yo ke Yesu Masia azwaki place na yo na jugement o esengeli ozwa à cause ya le péché auto hérité ko ute pas Adam na nature pécheresse auto héritaki et tout mo ekata meli biso ko ute pas Nzambe Yesu azwaki l'air azozwango apesi biso ya ye héritage ya ye victoire ya ye justice ya ye liberté. Donc mutu nyonso akoyamba Yesu kolope mobikisi azui héritage malamu elonga. Donc yo nanga toza balongi. Mais aussi longtemps tozana se ya moi. Il y a des principes établis à Liloba Nzambe oyo ekosunga biso pona ko expérimenter elonga.
Ato ke na ka église mikolo nyonso osambelaka mikolo nyonso o nasalaka mutu mabe te na tika nayebisa yo soko zanga boyebi ya ba stratégie divine oyo okojui na elonga na yo te. Ok, tu es déjà vainqueur. Oui, eza lokola mutu batikeli héritage ya ba million mais ayebi yango te. Est-ce que akokoka kojuire yango? Moïse ate ako melama ya lobo akolemba, tandis que ba million na ye evandi quelque part. Ezo servi était pourquoi ayebi yango quelque part. La Bible dit ça dans Galates chapitre 4 verset 1. Alors bisoki héritier atikali bébé vie na ye eza lokola esclave. Et belé na kati na biso, la réalité est que toza bana nzambe tosi to komi bana les rois des rois, mais tozo vivre lokola ba esclave. Pourquoi? Toza na boyebi ya o epesa meni biso te. Mais na pourquoi lelo na lingi na partager na biso na lombangu élément moko lisusu oyo ekosunga biso vie mobimba pour remporter victoire pe ko jouir na héritage toswaki na kati ya Yesu Masia. Yango wana oyo totangaki na 1 Jean tika totanga ngo nanu na version mususu nazo sepela la version parole de vie. 1 Jean chapitre 5 verset 4 toujours. Il dit parce que bon, prenons à partir du verset 3 pour tout ce là madame. Oui, aimer Dieu, c'est garder ses commandements. Et ces commandements ne sont pas difficiles. Parce que tous ceux qui sont enfants de Dieu ont vaincu le monde. Et ceux qui n'auront vainqueur du monde, c'est notre foi. Ceux qui n'auront vainqueur du monde, c'est quoi? Notre foi. Et loko ya mutu ya koleka or na vie ya mondimi. Eza kondima. Kondima na kati ya Yesu, kondima na kati ya liloba na ye, kondima na kati ya lolenge na ye ya kosala makambo. Kondima na maloba na ye nyonso. So kondimi liloba nzambe na kati ya situation na yo oyo Nzambe alobi na tina ya situation na yo. So ondimi yango elonga na yo eza sûr. Ata situation ezomona na ndenge nini na physique. Yoka bana Israël des 3 garçons de Hébreux na kati ya Daniel chapitre 3. Ba yebisi Nebukadnezar. Oh. Biso tokogumba mela ekeko na yo ti. Baza ba étranger na mboka wana. Balobi biso tokogumba mela ekeko na yo te. Parce que toyebi ke Nzambe na biso aza capable ya kokangola biso na maboko na yo. C'est ce qu'on appelle la foi. Si on va soukisa na lingaka dimension on a la foi, c'est ça qu'on appelle confiance en Dieu. Bayo soukisa e balobi atako a décidé ko sauver bisoté na kati ya moto na yo. Toko gumba mela ekeko na yo te. Ba pona Yesu batikala na ye. Bandima ki lolenge na ye ya kosala makambo ye alobi na kati ya mibeko na ye okogumba mela ekelamu moko te ni image ya ekelamu moko. Pe batsali e confiance que bon awa toza en exil eza kute pa na biso te roi ya mboka tozali alobi il faut to fukama biso to pesi o motema na biso to boyi ko fukama etikali na maboko na yo sauver biso. Physiquement ezalaki lokola Nzambe a décevoir bango. Po bakamataki bango bakendaki kotia bango na kati ya moto. Daniel chapitre 3. Batukutu oyo bakendaki obwaka bango na moto. Kaka soki na koloba soki ezalaka solo ya moto wana ezikisi bango. Donc bango bakomi na kati ya flamme te. Mupepe ya moto wana kaka ebomi bango libanda. Bongo bato babwaka na kati ya moto wana. Mais bango bakufaki te.
Yesu abandaki kozela bango na kati ya moto po atalisa munene na ye ndeko na ngai quelque soit situation ozoleka na vie na ningo oyeba ke okoki kotia kondima na yo na liloba nzambe. La Bible dit dans Jérémie, il veille sur sa parole pour l'accomplir. Nzambe adimaka atam kolomoko te liloba na ye koya na se. Liloba na ye koya kana se te, si il a dit dans sa parole, il accomplira. Il suffit que toi et moi ton dima yango. Et l'autre motivaka ye eza kondima na biso. Tala exemple mususu. Ba mususu baza wana na kati ya liloba nzambe pe azolela na ye. Azolela na ye. Ngaye ona nini na mituni yawe ona nini boye obozani ngai zambe na ngai obozani ngai zambe na ngai aniko zambe abozana ka mutu te mais zambe asala ka bisala salate asala kana kati ya principe na principe numéro 1 celui qui viendra auprès de Dieu qu'il croit que Dieu existe et qui croit dans sa parole ce qui t'est il est chose impossible de plaire à Dieu. N'après cet exemple, il y a un monde là. Après, il y a un comprend. Prophète Abakouk. Alléluia Zambi. Obosaningai. On a dit Makamonanga, ils ont été débrouillés. On a tout bandi Abakouk à partir du verset 1er. À mes chapitres 1er. L'air a commis le deuxième chapitre. A commis le verset 4. Ah! Mais, moyen de à vivre na kondima na ye. C'est-à-dire, erinyo so moni makambo na yo ezotambola te yeba ke Nzambe atelema ko agiter parce que oleli atelema ko agiter parce que se plaindre kutu ko se plaindre et lukaka kanda na ye bana Israël va se plaindre na Nombre chapitre 13 na 14 bazwa kimbano ko se plaindre parce que mabe ou ta pas Nzambe te jamais. Il est chose impossible que Nzambe asala mabe. Quand n'est impossible moi na mobali ya gumba zebi. Atana kindoki. So ba simbisi yango moya gumba ngo nefu mwa izate. Il faut monter simbisi à libérer yango. Ezabongo. Donc il est impossible que Nzambe akosa. Il n'a pas la capacité. Alors soka lobi na liloba na ye. Dibelanga belelanga ina ko yanura. Yo lero zo belela ye. Dima ya yanoli yo. Ko tien doute te. Abakuka bandi na doute après yo repenti. Nzambe limisanga. Na comprendre c'est quoi que moyenge bele il faut vivre na kondima na ye. Alobi kondima ezanini. Kozala sirna oyo Nzambe alobi ke ezabongo. Kondima ezanini. Kozala sûr que eloko zozela oyo nano monite eza déjà wana liboso na yo. Nzambe sa pesi yango. L'assurance de ce qu'on espère. L'assurance que ce qu'on ne voit pas est déjà là devant nous. La conviction. Oui. Zala sûr. Ata ozo senti na nous douleur. L'être aussi ça. Là na replier pour na yo. Zala convaincu que obikisami. Obikisami te parce que douleur kimi. Obikisami que Bible lobi. Soki to beleli na komo na Yesu. Nyoso to kosenga na komo na Yesu to kozwa. Alors elle n'a pas prié pour na yo na komo na Yesu ndima ke obikisami. Ato yo ki douleur. Yebisa nzoto na yo kosi na si na bikisami. Bano pe Nzambe merci. Au mona ndenge douleur ko lima. Mais biso ba to sala kani tozo zela. Douleur elongwa avant ton ndima. Royaume ya Nzambe imashaka bongo te. Imashaka bongo te. Mwasi ya écoulement du sang alobaki ni. Soki na kokiko simba songe ya bilamba na. Aloba na kati na ndenge na lobi na émission eleka. Amona image déjà na kati ya mutu na yeke. Ngai nazaka na besoin na simba bilamba na ye. Nguye ko simba nga. Lela simba ki bilamba na ye loko nini salemi. Nguye simba ki abikisama. Yope. Soko ko ndima. Ndenge ozolanda ngaboy. Ozoyoka mungongo na ngai.
à travers mongo nguya na nzambe ezokota na nzoto na yo pe malade ezotika yo oppression ezotika yo koloka ezotika yo oyebi ke lèvre tozo sambela na suka otombola maboko na yo bana kopambola nzambe parce que on découvre que malade ke parce que nzambe asenzela kaliloba na ye ona kokokisa yo. Et c'était la foi. La foi, c'est l'assurance. Tika totanga ngonano lisusu. Hébreu chapitre 11. Biso yonso. Soko so côté église nous des fois au message verset. Croire en Dieu, c'est une façon de posséder déjà les biens qu'on espère. C'est être persuadé que les choses qu'on ne voit pas existent vraiment. Ozomona olobita ba pambola yo na mwana cause la tekino règle katani ata règle bimi bano pambola nzambe parce que asa pamboli yo na mwana bima na wenze somba biloko na bana pona kombo pona mwana banda kumisa nzambe kendo tongisa ba fiti lata okamo ndenge seme kovana. C'est par la foi qu'on plaît à Dieu. Sans la foi, il est impossible quoi que ce soit auprès de Dieu. Abakou, à Oumela l'église, allez là, à se plaindre, à se plaindre. Dans ce de côté, parce que la Bible est lobby, au besoin de se plaindre. Verset Moussous, avant d'ensemble la pour Jacques chapitre 1, la ligne verset au Makas, tout à partir de verset 5. Dans la version Oyo, oh, et en français, mon peu clair, parole de vie. Si quelqu'un parmi vous manque de sagesse, ngala lo bakaboye longola mo wana sagesse parce que sagesse c'est ça solution divine. Tiens, si quelqu'un parmi vous manque une solution quelconque dans des situations quelconques, il doit la demander à Dieu et Dieu lui donnera cette solution. En effet, Dieu donne à tous généreusement, sans faire des reproches. Verset 6. Mais il faut qu'il demande avec foi, sans douter. Celui qui doute ressemble à une grosse vague de la mer que le vent soulève et agite. Celui-là ne doit pas penser qu'il va recevoir quelque chose du Seigneur. Ozoyo kango soko ke pa nzambe na losambo sans kondima okozuelo côté Bible lobi yango. Alors eza important pour na yo na ngato comprendre kondima eza nini. Kondima eza conviction que oyo nzambe alobi na liba na indi akosala na yo ato moni ndenge nini ato senti ndenge nini kotambola te selon oyo ozo senti. Nous ne marchons pas parce que nous voyons, nous marchons par la foi. Nous marchons parce que Dieu dit dans chaque situation. Yoka verset 8. C'est quelqu'un qui ne sait pas choisir sa route. Tantôt il avance, tantôt il recule. Il faut na kondima. Verset aussi pour na lingango na version moko ya français. Le livre et l'obi na verset 6. Lorsque vous demandez, soyez bien sûr que vous attendez une réponse. Donc avant au banda kosenga, zala déjà sur une réponse. Que zamba kopé sa yo, ou zamba sa pesi. Soko za déjà sûr que zamba za tata na sa pesi na makam biloko yoso. Papa na ye merci parce que yonde solution nanga, yonde victoire nanga. Merci parce que so pesi nga elonga na kati ya likambo yo. Opesinga elonga likolo ya celibat, opesinga elonga likolo ya stérilité, opesinga elonga likolo ya chômage, obandi opambola ye, oyebike okozwa. C'est ce que la Bible dit. C'est lui qui veut demander à Dieu qu'il soit bien sûr des réponses. Koyate que bon toyi maman d'alliance semble la paix pour na biso ce qui zambi akolinga jamais. Mutumo ka lobi phrase wana Yesu a réagi malamoko. Na Marc chapitre 9 verset 23. Papa oyo ayaki na mwana na ye oyo azobela malade ya ndeke. Ayaki pas ba disciple ba koki te lele Yesu akiti na montagne ya losambo
alobi na yake papa na yo bazokoka kobikisa mwana na ngai te soki okoki kosunga biso Yesu alobi olobi nini soki mais ngai na répondre yo ke soki yo okoki kondima nyonso eza possible yo pe na yebiso na butu ya lelo Dieu n'a pas de problème pour te délivrer, pour te bénir, pour te guérir, pour t'affranchir, pour te donner le boulot. C'est à toi de croire qu'il est capable. Ce que tu crois de lui, c'est ce qui va manifester. Ce qu'on dit que Azara Makoki Arobi Kisayo, il va se manifester comme Jéhovah Rapha. Ce qu'on dit que il est capable de pouvoir pour tout ce que tu as besoin. Il va se manifester comme Jéhovah Jireh. Ou bien El Shaddai, le Dieu qui suffit pour tout. Ce qu'on dit que Yende Longanayo, il va se manifester comme Jéhovah Shammah. Ton bannière. Où il y a ce qu'on demande à manifester. Ce qu'on dit que apesi au kimia, Yende kimia na yo, mon pesi a kimia. Il va se manifester comme Jéhovah Shalom. Et tu sais, le mot Shalom, particulièrement, veut dire rien ne manque, rien n'est brisé, rien n'est perdu. Donc, il va rendre tout parfait. Pour nga na biso ezokende. Nalingi na sambela pona. Nalingi otie maboko na yo na écran ya télévision. Dengi ozotie yango na écran. Na sengi nguya molimo mo centre traverser mon bébé. Ekotela yo na ndako na yo, ekota na nzoto na yo, ekota na situation na yo, ekota na situation entre yo na mobali na yo, entre yo na mwasi na yo, ekota na vie ya bana na yo oyo baza mutu yeke epamela molimo nyonso fondation ya libota na yo, ya libota tata ya mama oyo ezotungisa yo, oyo ezotelemela pese na yo, epamela molimo nyonso esalaka ke yo soki promesse ya makambo kitoko ezoya obandi ba ndoto mabe soko loti yango kaka rendez-vous nyonso epoli na pameli molimo nyonso eyaka kokolisa mapamboli na yo na pameli yango na kombo na Yesu molimo nyonso eyaka koyiba bénédiction na yo na veille ya manifestation na détruit force nango na vie na yo na pameli ba milimo nyonso ya bandoto ya kolia na mutu ya bandoto bazolanda yo kilikili na mutu na pameli ba force wana Anguya molimo mosantu na dindisi yo na makila na Yesu na déclarer liberté na yo na lobi osa affranchi, osa libéré car celui que le Fils de Dieu a affranchi il est réellement libre. Osa libéré, libéré na seya oppression, libéré na chômage, libéré de la force et de l'emprise de l'échec. Je déclare la guérison dans ton corps. Na lobi mwana wana se akini ndako mu pepe ya molimo mosantu epepa ezongi sa ye na ndako na kombo na Yesu. Bongo ba mibali oyo ya mutu yeke basi batamboli mupepe ya molimo santo elanda mobali na yo wana zongisa ye na ndako bongo basi oyo molimo ya lokoso esi ememi musika mupepe ya molimo mosanto ezongisa ye na kati ya raisonnement normal na kombo na Yesu hotel nyonso oyo eboyi libala moto ya Nzambe ezikisa ngo hotel nyonso oyo eboyi okota moto ya Nzambe ezikisa ngo hotel nyonso oyo ezo nourri malade héréditaire papa azalaki na diabète yo pe obandi diabète ba oyokaki koko na yo akufaki na diabète na pameli démon wana ya excès de sucre bengani na kati ya ligne na bino na zela makila na Yesu oyo esopanaki mpona kokangola biso na prise ya ténèbres okangolami obikisami nyonso oyo eza kosala motema na yo na butu ya lelo ndenge ozolanda ngai na libéré yango mpona yo par le sang de l'agneau. Car le sang de Jésus a été déversé pour recevoir pour nous et bénédiction. Yamba nyoso oyo zana ngo kosenga na kombo na Yesu. Amen. Merci na tango na yo oyo pesi koyoka liloba Nzambe ilongo na biso. Obosa na te biso tozela kaka ba témoignage na bino. Tozela kapé ba commentaire na bino. Komela biso na numéro oyo nazopesa 082 22 23 705 Amandeli 082 22 23 505 Abaki Seliba ya Orange 089
88 822. Comme la biso SMS pour un rendez-vous, comme la biso SMS pour un témoignage, pour benga to sambele longo na yo, pour benga biso olobi yo zamba simbi na motema ki émission yo na ozo pambola manango olingi o seme na kati po ete mosala ekoba osalema benga biso kaka na numéro wana pe tokotie numéro ya compte bancaire na biso na se ekoleka na écran okoko tika yango kuna okoko pe ko benga biso okutani na biso na bureau pona kotika semence na yo biblia elobi soki topamboli spirituellement yo pe esengeli na yo ozwa oyo za nango matériellement financièrement o partager na mutu oyo azolesa molimo na yo donc pe yeba ke nyonso ko seme na kati ya msala ya Nzambe ndenge Yesu alobi ekozongela yo o senti Nzambe apambola bino obosana te ozapena page Facebook na biso Fora Plus kala mingi te pe tozopesa bino page site web na biso kolo apambola